monde. Nga première question na nga, ozonuna te? Obiki première fois namona yo, osa émission mo boye ya motu mo boye, makambo moko boye uta koleka na question ebele ebele. Tu peux laisser, ça va prendre ta wana ezaki yango namona me moto moto na Merci moko mokonzi. Bato baotala partout dans le monde, ozonuna te? Obanda kala. Ozonuna te, ozonuna te. Yebisa biso na secret na biso, secret na yo mpona musique, parce que eloko nyonso osala ezalaka toujours na page na actualité. Babino mpo mokonzi ozongaka mwana moke. Motema malamu, seke eza motema malamu, motema malamu. Nzambe atiaka loboko na bana na ye oyo bazorespecte baloi na ye, barègle na ye, mpe baa na motema malamu, basalaka makambo na avec amour. Ngai vraiment nakolobela bino lelo, soki nde nati lelo naza ndenge naza kaka boye, parce naza bon. Moni bapeti oyo bakosa bango fort ti aya koyeba ngai, aya approche ngai mo amona tulinzi oyo. Combien de bato bayebisaka no kolobisaka ye te, pesa nani Frank lelo lelo kaka émission lelo bamo, c'est-à-dire combien de nani nakolakisa bino. Donc badetamaka mosuku nayebaki na ngai te, mais ngai, c'est à cause de tout ça que je veux qu'il soit là justement. Ngai sincèrement, et puis ntanga banombre ya bato oyo na passa éponge na pardonna, mais pourquoi bolobaka yango te? Est-ce que eza mpe musicien moko boye oyo regretane boza swa bonne relation te na bango lelo? Ah oui, bazali, bazali, bazali. Ah te, ça sert à rien. So na ntangi wana bango atangi yo te, oyika mboka oyo bazwaka te. Souci nde te, souci nde te, mais kaka ndenge otunaki bien liboso wana ke souci comme te, bato bayebi nga, babinaka motu mona regretaka rien, parce que naka sûr na nga nakenda. Puis talaka bureau val obi, bureau val, c'est-à-dire famille Tchatcho, bato oyo basalaki lelo banzembo oyo bozobenga 2.0, tout ça c'est du Tchatcho. Tuna bango badaju bana bayebisa bino, c'est du Tchatcho, eutaka kuna. Donc basala yango kaka na babeatmaker, babenga lomo balani ya nini. Justement, likambo na bano rappeler nga, naloba yango wana. Vincent na subir trop injustice na bino bato ya presse. Ntango bolobaka bato bozalaka na conflit, nga aza na conflit na motu, c'est-à-dire bato boyokaka alobi mabe ya Kofi, jour moko toyoka Kofi alobi makambo na ye. Elingi koloba nini? Elingi koloba te so moto ayi kos'en prendre na nga mpo asala buzz, parce que ezalaka mpo na buzz. Bolobaki toza na conflit, non. Ezalaki moto akozala na droit alinga nde nga te, moto akozala na droit stratégie na ye ke nga fo po question alobaka na ngango, tozongela ye après. Soko olingi, elingi koloba te so moto azoya na TV, asala bémission kaka, aloba, asala wa chrétien Kofi nde tolobaka ke Kofi mpe na problème na ye. Non, ye moko ayebi baraison na ye oyo azosala ke as'intéresse kaka, aglissa kaka côté ya Kofi. Mais okotikala koyokanga jamais, otikala mpe koyokanga jamais dans lobi makambo ya bato yango. C'est ça conflit. Elingi oloba nini conflit? Elingi olobaka Jules atire lisasi, Frank azongiseli lisasi. Or nga bazotire nga boye, ezwaka te, nazongisaka te, atenga. Non, mon papa, eza entretien de parce qu'on risque de fatiguer. Deuxième question. Etienne, Etienne. Deuxième question, mon pauvre mokonzi, bafeaturing esama trop na niveau ya libanda. Lelo mpe bato baozela yo, bamona mpe oyembi na JB Mpiana, oyembi na Werrason. Wana première question. Deuxième question, na Wazekwa. Oui, nasi na répondre déjà. Oui. JB Mpiana, Werrason, yemba na bango. En plus la Dolphe, Adolphe tosoyemba te. Boyemba déjà ya sika, ya mwana sika. Tosoyemba basele wana, tunaseyembela bango te. Nalobi boye, ma réponse est oui et je suis prêt. Soki base rendre compte, bakose rendre compte na impact oyo ekosala, na bienfait oyo ekosala na musique na biso. Nga je l'ai dit sans nauti oloba tout à l'heure, jour bozwa idée bosala bémission, bochange nano, bozwi mpenza deux leaders oyo tobengaka baleader na mboka na biso, ovandi bango sikoyo émission lisolo ekosala bien, ekochange tout. Moi je réponds déjà oui, moi je réponds déjà oui, quel que soit l'autre invité, je suis déjà d'accord, parce que naza ta na eloko moko te oyo nakokima. Nalobi bien awa, c'est pas parce que on tire sur moi ke nga mpe nazotire. Toza babelligérant te, c'est-à-dire tozala na conflit te, batakaka nde ngai. Il faut bo retenir yango bien. Ça fait longtemps, longtemps, l'époque ya bapapa oyo baoremoto Kofi azoloba makambo mabe ya musicien. Boyokanga na loba makambo mabe wapi? Bopesa mpe mwasi moko boza na ye mpe parole ko. La polémique. On dirait comme analyse oyo. Polémique na format na biso ya Congo. Quadra Koraman. Parce que mingi balobaka mutu oyo alimenta polémique makasi na mboka ezala Koffi. Non, papa. Non, non, non. Papa, papa Ngayo, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Soki mutu pendant 10 ans azofinga nga soit disant po musicien moko autaki na orchestre na ye akoti epa na nga. Eza polémique te toswana te. Te nazo mutu ya mutu azali te. S'il vous plaît, mutu ya mutu aza te. Il y a pas un groupe congolais. Yokanga bien. Oyo musicien auti pa Koffi akenda na groupe yango te. Même pa ba Pepe Kale. Il y a pas un seul. Ba groupe tout, omona Bibisa auti pa Koffi akoti boye, omona Suzuki abeta mwa Bercy boye, omona, c'est-à-dire il y a pas un groupe congolais oyo musicien Koffi akota kuna te. Mais nasalaka ba polémique te, nafinga bato bana 10 ans te. Comment kofinga po mwana bato lemso aza à l'aise te pour des raisons personnelles. Amoni ke lemso masana émission ma Koffi abisi, ah biso ayaka mwa boye. Okono finga finga nga pourquoi? Problème yango wana. En dehors de ça, il y a quoi? En dehors de ça, il y a quoi? Et puis, ngai, tomata tokita, naza quand même Koffi Olomide, le patron de la musique congolaise. Parole wana euta epai ya Bob Mundabi. Moyen bolongole yango eza te. Sikoyo, sikoyo, ngai nde naza boye. Ba musiciens na nga bakozalaka ba Del Pirlo na ba Rocky na ba Elvis te. Na ba cousin na ba cousin na bango non. Nozalaka ba musiciens kaka oyo. Et puis je suis pas là. Ba orchestre, ba orchestre tout petit na nga loka bi défilé, bi na filé abima. Un petit plein de talent. Nayebi ata musicien moko te. Ata moko te mpo naka focus sur ye bi na filet. Sikoyo lobi so motu moko aye namoni azobeta mbonda bien, to azoyemba bien, nazwi ye. Après 2 semaines nayoki awuta epa bi na filet. Faut bi na filet afinga nga. Voilà. Voilà. Po tozalaka très bien. Namona mama petit wana, mama mi akufi aye. Mais esalanga bien. Première fois namona ye aye na matanga mais esalanga bien. C'est comment est-ce nga nakokenda na fouiller ah bi défilé, ah nazwa wana. Non. Voilà. Maman Grace, on a mutuna Naïbité, tu es vraiment une légende pour pas seulement la musique congolaise, mais l'Afrique, voilà, entière. Koffi Olomide, te retrouves quand on a œuvre caritative des pouvoirs. Ah si, ah si, parce que simplement, dans la genre, ma pesi ngai sans sac à l'os na mutu mwa mbongo na kopesa ponda ya oloba. Bino bolingi vérité te na mboka oyo. S'il vous plaît, nga naza genre wana te que hein, mutu moko mbongo ato azalaka bonnet par exemple Alita Chamala par exemple. Meilleure chanson na ye supu Congo mbeyebi obayembela ye. Apesa bato basaki ya loso pa pamba. Apesa bato basaki ya loso pa pamba. Apesi yo et puis apesaka ba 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 santé oyo kabina 1000. Oza biso mettre sac sac ya loso ya biso loka moi. Sac ya loso mboya combien 20 000 combien? 25 dollars. Voilà, donc biso 25 000 eza yango rien. Sikoyo ozwi yango lemso olongoli mwa ndambu, hein? Okei sikoyo na mwa ndambu obengi ba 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 so natangi bango bakomona bobengi nazwa neti nani obengi neti Gabana bakono filme. C'est ça. Et ça bayo nalobi na bino eloko eboma Congo ba hypocrisie. Et puis ba interprétation ya mabe. Omoni donc Alors, nga naza genre te so nasalisi bato fo nakenda koloba expression mwana abimisaka obimisi gauche obombi droite oyo loboko atola voilà. Alors nalandaki yo na émission moko kaka na Côte d'Ivoire parce que natala émission vraiment mobimba et tout. Koffi Olomide batunaki yo solo loba peut-être je sais pas so na oyeba vraiment question bien so babandeli mokili basengi yo ozala nani olobaki opesi réponse moko ke olingi ozala musicien congolais te. Naza musicien mais congolais te. Mais nayaka nanga mpe obeta na Congo. Naza musicien. Quelles sont les raisons au fait? Ba polémique, ba lokuta. Tala lelo, tala kaka ba analyse ekosalama na makambo na oloba lelo. Tala kaka oyo nde bakobalola nakufi te. Po baloba bakosela likambo moto oyo akufi mpe akomi baba. Mais oyo azo vivre mpe akoki ko se défendre. Ye moko moto fa expliquer makambo ne. Mais omona bato ya savant oyo balengi na mayele, omona ni oyo nini bakokundela ba ba sous-entendu, baboye baboye baboye. C'est ça le problème. C'est-à-dire okosala musique à l'aise te. Okosala musique tranquille te. Mwana nga Didi Stone, so na bini kana ba journaliste ba Congo pe balobaka, ces gens-là, ils aiment là. Didi ayebi. Pourquoi tu as toujours tendance à parler à Didi Stone alors que tu as plusieurs enfants? Bon, olobela mingi quand on dit Didi Stone. Bon, c'est-à-dire sans avoir fait la musique, aza na notoriété oyo aza na tala kaka moto aleka oyo na ba followers. Aleki yo. Yo. Yo te. Voilà. Tala kaka aleki yo na ba followers. Yo grâce te mon vraiment. Tala kaka. Sur le volet politique, zana tunana pe ya musique. Kofi, lelo na bana oboti po batuni yo question wana opesi mpenza réponse te. Nga mpena personnellement nayaki satisfait te. Allons tout droit au but. Na bana oyo obimisi bazosala ba succès. Lelo Kofi Olomide soki tosala classement. Fally numéro 1. Avant que tu sois avant que tu on a besoin aussi ça. Fally de loin numéro 1. Numéro 2. Na bana on a bimisi. Numéro 2. Bakotana. Oh, ba la quartier latin. Après ba mutu parce que yim parce na bana oloba ngo le to bana to bana beta zo beta nanga côté nanga na grand hôtel. Na bana bo dia de de oh alinga Fally koleka batutu. On disait ça déjà. Mais lelo bato fallait bo bana koloba no Kofi avait raison. Il fallait bo bana no Kofi avait raison. Il a vu loin. Te prophète. Na loba na bino au dernier jour vous direz que je suis prophète mais dernier jour na comité. Déjà vous venez au monde. Donc Fally pour yo c'est le premier. Oh, mais de loin. Donc deuxième de loin boy on Deuxième babundana. Te eza makambo babundana te, c'est-à-dire elingi oloba nini par là. J'aime tous mes petits. Je les aime tous, bango tout. Tala Thierry Henry. Avec un concert à moke ya boîte, azui pe na avion aye. Thierry Henry aza. Ye wana. Oyebi krio te. Maboko, maboko, ye wana, voilà, Thierry Henry. Donc, ouais. Thierry Henry. Donc, il a joué avion. Quand on a moi concert, on a millionnaire. Quand il y a un bandit qui va s'échauffer, quoi. Donc, moi, la petite, là, Voilà. Donc, si vous avez si vous avez un pona, oyo aleki, et ça bien, c'est un rôle ingrat. Les balles en français. C'est un rôle ingrat. Mais le lot, c'est un secret de polichinelle. Succès a fallu. Moyen au bout, yango ezate. Moyen muta contesté yango ezate. Tant on a musique, il y a génération le lot tant on tika on va cancel Non, na répondre la question là. Donc maintenant la question ndenge so alors. Merci. Alors Franck. Na répondre ndenge so la répondre. Na éviter. Bada question pour Kofi Olomide oza quand même surtout on a eu ma question il y aura toujours crainte moi dans la musique congolaise ceux qui artistes un grand atiki biso par exemple après lui on arrive à problème surtout côté bana gestion ya bana ils ont tout tout problème. Qu'est-ce que Kofi Olomide prépare pour na bana biologique oyo ya boti donc baza combien et puis on prépare nini pour na après Kofi après Kofi Olomide ba kozala ndenge Nasi na répondre à la question banda kala on a posé déjà journaliste. D'abord tout ce que je fais c'est pour mes enfants. Natanga kombo te, natanga nombre te. D'abord pour mes enfants. Naza papa moko responsable. Voilà. Nanga na na tribunal te. Et puis oza capable de juger nga te. On est on a casier judiciaire nous a vierge te. Ah oui, Ah, na répondre à la question na lobi que j'ai déjà dit clairement, précisément, poliment, comme un papa responsable, que tout ce que je fais, c'est pour ma progéniture. Na lo akutu mes enfants, tu ma progéniture. Voilà. Voilà, qui est Là-bas. Tes progénitures, tes progénitures, progéniture nanga. Oui, ni ma progéniture. S'il vous plaît, progéniture nanga, oui bien. Oui, mon progéniture. Progéniture ezalaka inclus bakoko te. Progéniture ezalaka bakoko te. Yo oza na zini lelo. Yanga ndeko, yanga yanga olobi na TV. Mais parce que comment bon ba bino bato baluba, bino pe baluba pe bo eh to ba mwa. Chez lui. Eza eza mboka ni. Katanga. Katanga ebimaka bongo mais boyaka baluba kaka. Bon. Mais âge nono koloba, tu oza âge mona cuivre. Âge nano cuivre. Mais na âge oza nango, peut-être pas matériellement boye, mais oza déjà koko. Parce que, parce que, parce que à 18 ans, on bota mwana. Or, il y a double à 18 ans, le moins qu'on puisse dire. Donc, Rosa mwana abota déjà. Voilà, clair. Toke to ke na volet Voilà. politique. Alors, avant de qu'on volet politique, Voilà. je parlais tout à l'heure d'une polémique. Quadra, on vit plus sur ces personnes qui vous tirent, mais sans ignorer tout, on a pas mal d'émissions comme ça à la télévision. Et puis, Un petit, je dirais pas message, ça dit Valmongo Mouké, et Pelissimo te disant que la polémique, le système en film, c'est le Wenge en fait, il y a un système. Jour mosusu tozalaka na euh, Jules Faiba, Papa Zulu. Ntango na Oki Jazz eza kobeta na na faubourg ya Teddy Kisala tous les dimanches. Ezaki ezaki rendez-vous ya ba kinois tout. Oyebi faubourg non? So na Sendwe okiti na sewa. Oki Jazz ezaki rendez-vous ya ba play tout ya mboka oyo. Jour mosusu nga na ye retard. Oki Jazz ezalaki ata na ba 25 chanteurs ya makasi. Oyebi to vieux Lokombe banani. Nakuti vieux Josky afimaka trop. Aza filmer trop na libanda vandi. Wana Wenge ebandi sika, sika pena te quoi. Ntango nga na ye tobanda osola. Vraiment vieux na kutu toyemba. Ah, obla bana ba vraiment nalobi yango vraiment. Venir quoi. Nalobi te. Mais ça bien, langage doit avoir binda. Kanga kaka. Kanga kaka. Sikoyo nakuti vieux Josky avandi wana tobanda osola na biso po aki mpenza ngai naki fanatique na ye na niveau moke te na ndenge ayembaka tobanda osola bi mais eh, Koffi ba petit moko babimi wana encore une fois Wenge ebandi sika bazo bango ba likolo likolo. Je te dis, vieux na senti mpenza azalaki kosouffrir, mais likolo ngo likolo ya nini? Likolo ya banani? Na vieux wana idéologie na bango te. Ah, mais bakobetaka miziki na bango te sama olobaki bango ba likolo. Vieux Josky adeselaki polémique oyo peut-être ezalaki nango na but ya boye kozala te. Peut-être but ya bana mai ezalaki mosusu, mais lisasi ekwe lokola epa mosusu, bombe ekwe lokola epa mosusu. Moi, je pense que déjà makambo kaka ya baporte parole oyo eza source makasi ya makambo ya polémique. Elingi koloba nini? Leader aza na besoin aloba makambo na ye, mais ye moko ayebi eza bien te, apréféré asacrifie motu moko akendaka koloba, bapesi kombo porte parole, basala basale besogne. En tout cas, ce que j'avais dit, je l'assume, je l'assume. Nga nasi naloba, bopréféraka invité abanda auteur ya makambo na ye aya koloba ngo ye moko ke ba soi disant porte parole. Porte parole akoki apesi programme ya orchestre bakobeta boye, mais so moto ekoyema makambo moko boye ayoka badisio to mokolo nani ye moko aya aloba, c'est mieux. Omona tozwa apaisement parce que ozala moke, parce que baza baresponsable, bato a conscient to ozali conscient omoni. Donc ntango bato babetaka musique, nalobi wana na vieux Josky, ezali koyelaki banani banani, nandimi te bato ebele oyo bazalaki na esengo ya vocable wana, je ne crois pas. Donc tout wana eza ça frustre les autres, ça met mal à l'aise les autres. Bon, maintenant, je dis pas que nga naza innocent, non, nasala mpe moi peut-être sans le savoir depuis polémique, mais moi je pense que parce que bato babanda maka porte parole, soki otali bien, parle bavie comme nani Manzenza Nsala Musalaka azalaka lokola porte parole OK Jazz, mais ye aza oya vraiment kaka mpona baprogramme ya OK Jazz. Bato babanda mpenza makasi makambo ya nani moto kaka Mosaka aza notable ya baporte parole. Et puis faut olanda bémission na ye Mosaka mbote de faut olanda na sagesse mona ye te so azwa yango wapi. Donc Voilà, voilà. Merci. Non, ye mutaki na parole. Yo ozwaka bato parole kaka boye. Tika mwana bato aloba. C'est une heure na volet musical, parlons politique. Pour quand même tout se dire. On a passé une heure. Banalyse nini? Natika na kolanda ata moko te. Mais Denis Les aza frère na nga, petit frère na nga. Matanga mama aya kosoutenir nga en dehors ya ba show business ya oyo lelo tokomi vivre, c'est-à-dire po obeta musique, il faut ba YouTube babele po kala yaka te. Toyaki déjà baobenga la star de star nga. Mais oye na matanga na ye te, fallait déclarer aza olela mwa moke. Atikele tileka texto moyaki te, ocontribue te. Yoyebi se epai nazalaki, mpo yoyebi epai nazalaki lelo ezalaki. Merci. Il fallait yoyebi se epai nazalaki te, tindaki message te, yoyebi se epai nazalaki. Profite na émission olobele epai Kofi alaki. Voilà. Azalaki mwa Ah, merci Kofi Olomide. Merci Vincent. Tout à la time, tout à la time. Alors, ayebi soki azelaki enveloppe. Merci. Azwi eloko te na part na Mais soki mais enveloppe ata lelo so alobi enveloppe. Mais encore une fois, encore une fois, nakoya na TV te nalobaki enveloppe, tout ça, c'est ça. Pas de problème, 3 temps. Te sikoyo ye aza na bandenge, ye aza na bandenge na ye, nga aza bandenge na nga. Ye aza. Pasteur ye baye nani? Bakoma ekoma ebele. Bango baza ba serviteur de Dieu, biso toza ba fils de Dieu. Bango baloka ba chauffeur te, ya ba patron biso toko bana patron. Nzambe. Bango bapesa kombo ba serviteur. Nga nde nali mwana, nde nasali nzembo moko petit frère, petit frère ya Jésus. Nakokoloba na TV te, nakoloba na TV te, eza éducation na nga te. Mama mia oya kosiliki paza. Nakoloba na TV te nakopesa non, l'église est respectable. C'est mon frère tozala lokola bami. Play ya ndenge wana alingaka forme na nino namona te. Merci Koffi Olomide. Na renouveler ba condoléances na ngai na oyo eyaki compassion totale ye moko ayebi ke nakotourne mokongo te na bamoma wana. Merci Koffi Olomide. Totika na quelques minutes hein. Tosilisa yango na volet politique. Koffi Olomide consultation na présidence de la République. Nga nazala accrédité na présidence. On a vu tous les artistes et musiciens reçus par le chef de l'État. Naza kotala namoni Koffi. Le premier ministre est nommé consultation pour la formation gouvernement les artistes et musiciens bayaki. Natali namoni Koffi te. Pourquoi Koffi absent na ba grand événement politique wana oyo ba artistes et musiciens congolais bazalaki? Bozonga bien. Tango président na biso avant même akokisa un an Antoine Félix Tshisekedi ayembaki nga tosolani na tête à tête ça ne t'a pas échappé ba collègues na nga bazalaki te poni bango bazalaki te c'est parce que on n'a pas toujours le même agenda sikoyo bango bayembi bango avant na premier ministre même soki nga bayembanga après sûrement bayembanga après ezaka ndenge moko yango problème te nga mpe nakoloba komilela andeni bayembi kaka moko vraiment balobaka na bande nini veut dire veut dire veut dire yango naloba ngo mpe te me nakopela sikoyo ayambaki nga moko talaka nanu kutu un an ekoki te natunaki justement ah mon président toyoki mpenaki pale osigne papier na l'autre la bani bani natuna ye mpenza boye nakoloba na ozwaki courage wana bongo ye akanga ye aza basystème Oh, bato ebele bakoka koloba te. Eh, papa bon c'est-à-dire non bamikonzi nyonso baa na bameme revers na bameme qualité te ye aza nga que je sache nayoka ye président biso avant akoma mokonzi abaki ye so akomi azobimisa bato tuna bakasho bademief banini baopprime bato bakanga bango injustement et que ye akosalaka bongo te. J'ai confiance en lui. Eza te soki olobi bakangi yo mpo olobi délit d'opinion epai na ye eza te, surtout ke nafingi ye na ngai te, nakoki mpe kofinga ye te. Ngai nakopesa nde temps parce que akomi kaka na deux ans ekoki ya le 24 janvier ekoka 2 ans eza moke, totikeli temps mandat ne ya combien 5 ans non, totikeli temps toza pressé biso to l'attente parce que bon ba discours ya avant eza bato na biso to na mitu makasi ya promettre biso mpe ebele baya bato. Mais moi je connais donc surtout ya Qatar na ngai nayeba mwa makambo akendaki na confiance ekozala. Ah, tokangaka motema. Mais bien sûr. Oh, passe ekomi na mboka na Bien sûr, bien sûr. Maki emati ekomi na 500 francs. Nalobi courant mai passe. Première fois maki emata yango wana te papa mwana ngai. Yo yo na parle no mwasi nono asengo to matisela argent de poche. Ah, yo. Il faut te battre so mari benzi. Mais noki l'autre là tiriki so vrai so. Alinga boye. Alinga boye. Alinga boye. Bien. Na biso moto akofundaka Frank aza mokili ozala yo. Tokanga motema tozela. Oui, tozala patience. C'est-à-dire omoni Nzambe asali mpe mokili. Talaka Nzambe. Talaka mayele ya Nzambe, talaka mayele asala aparvena kosala bato basala ba vaccin. Asali Koffi. Talaka yo moko. Donc soki Nzambe asali mokili na 7 jours, apemaki kutu mokolo moko non? Dimanche. Jour asali alia. Vincent Tuluinzi sikoyo toza na patience bien sûr biso nyonso tout toza mpenza donc c'est-à-dire ntango oza na patience patience oza na patience eza te mais toza na choix te tokobana kotumba ndako na biso Congo te yango wana osenga lelo na biso tout ba congolais to se poser la question est-ce que ya solo bolingo na biso ya Congo eza suffisant mpe eza vrai nayokaka bato bele lelo ekoma adorons l'éternel mais soki to adore mboka na biso mabe eza. Moi je pense que le Congo mérite mieux. Tolingi mboka na biso te, tolingi Congo te, c'est-à-dire tolingi ba intérêt na biso, ba profit na biso personnel. Tolingi Congo te. C'est-à-dire mpo mokonzi asala, il faut s'adresser na bato moko baza na civisme, bana mura mboka. Comment voulez-vous na ba croisement nyonso tout le monde veut passer en même temps la circulation par exemple? Ça, c'est l'image de l'anarchie ya mboka na biso ya lelo. Contre ça, président Tshisekedi ne peut rien. Eza problème ya conscience ya amour. Comment voulez-vous, le seul pays dans le monde oyo babengaka courtoisie routière ezalaka te, c'est-à-dire moto azilaka aza te. Omonaka bakaro yaka na bavola koto oyo jaune, c'est-à-dire bango balingaka bakenda rapide, so a double bazilaka te. Mais tout le monde le sait, bazilaka te. Yo moto oyebi ke voiture no eza na rétroviseur te, ozotambola nango en public, est ce que ozotia vie ya bato en danger te? Ntango ozotia bato 3 liboso, 4 na nsima, ozotia vie ya bato en danger te? Ntango yo moto ya moto, respect na bato aweba, respect total, ozomema bato 4 miso na bébé sans casque, est ce que oza kotia vie ya bandeko na en danger te? Wana eza baproblème ya biso moko. Soki biso bato ya moto, bango moko bavandi, babi non, désormais moto moko na moto moko. Nga namona yango na Rwanda. Et puis na Rwanda, so bamoni yo sans casque na moto, nayebi te, bozwa barenseignement, boyebisanga. So nalobi bo ye akotela Barwandais, nga na problème Barwandais te, bapoliticien oui, mais nga citoyen congolais na problème na bango te. Je le dis devant la télé, nakenda kuna, namona makambo bien, makambo kaka ya mabe te. Et puis nde balobaka na ngai, tozalaka na 1000 diamant na Congo. Soki Rwandais soit disant nde baloba ayiba biso 100 diamant, 900 diamant etikali, biso moko tosala nango nini? Biso moko to, s'il vous plaît, nasisa makambo oyo. Yo moto olinga makambo sali ngai soko ti boye, parce que le Congo, c'est ma passion. C'est-à-dire moko oyo, c'est-à-dire omoi na parvenu koloba ke si c'était à refaire, na olingaka chanteur, mais congolais te, mais naya kobeta na Congo. Mais eza trop tard, moi lisu te. C'est pour dire quoi? C'est pour dire que tobongisa motema mabe eleki trop na Congo, motema mabe. Comment voulez-vous, moto ake na ville kaka po asenga bato mbongo? Je parle pas de shege, ekomi na batata, bato ya normaux na aéroport so okiti, alors que biso tout toyebi que c'est à la sueur de ton front que tu mangeras. Ndeke atongaka ndako malembe malembe mpona bana na ye, mais bato bakomi lelo na nani moko, sadi solution moko ya facilité, bayaka na aéroport. Na aéroport bato balaka kaka, batelema kaka, batelema ya opondo ebongi, mais bato batelemi. Et puis bato bazozwa bato en otage na baéglise de 6 heures du matin à 20 heures, na ndenge mabe te. Plus chrétien que moi, tu meurs. Moto asala nzembo petit frère Jésus, moto asala nzembo Dieu voit tout, c'est moi Koffi Olomide. Sans que batunanga, moto azosala nzembo elelo, c'est moi Koffi Olomide. Je suis pas plus congolais que les autres, mais j'aime vraiment le Congo. Tozosala babiloko moko ya soni, babiloko moko ya désamour pour notre pays. Moi, je peine, je saigne, mon cœur saigne mpona comportement nano ya biso. Tosisaka nyonso tu na Tshisekedi te, kaka ye te motu akoloba biso tokóma na nzela, toya na mwa discipline, toyeba même bafeu ndambo ekóma, bafeu ekóma, bazelaka feu te, bafeu rouge. Koffi, toboyi te, osololi na président de la République Fatshi à la tête du pays. Est-ce que les Congolais peuvent croire na Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi po atikali kaka na 2 ans? Président moko asala unanimité na pouvoir na ye na mokili aza te. Ntango ozo bacongolais, c'est-à-dire jamais tokozwa, tokoma combien? 90 millions, combien? 80 soki millions. Jamais 90 millions de Congolais bazala la même opinion sur homme politique, sur président na biso. Ça n'est jamais arrivé, ni na Russie, ni na Chine, ni na États-Unis, nulle part. Elingi koloba nini? Ezalaka toujours ndambo baboyaka, ndambo bakondima. Wana ezali eloko bino bolingaki komona yango démocratie, liberté de penser, liberté de choisir. Donc question na yo ezali sans effet, mpe eza na ntina te, parce que ekoarrivaka jamais. Moto mosusu aza wana, bande ebandaki, ozalaka contre baparti wana oyo ya bato batolongwa nini te, oyo batolongwa bakondima ye nde. Mais on nous a promis les peuples d'abord. Jusque-là, il n'y a rien. Kasi Mais eza te, courant eza te, chômage, il n'y a rien. Sikoyo, papa Zulu, koza motema mabe te. Nga naza défenseur na bango te, mais naza na bon sens. Naye naloba nini? Aprometaki biso mai, courant, tout ça, apesaki date te. C'est le moins que je puisse dire. Apesaki date te. Donc mpona nini yo okomi impatient? Aza na mandat, eza na temps. Na 5 ans. Donc nde mosu akosala yango na après 4 ans et 9 mois, mandat nde ya 5, oui. Nde mosusu yo zala na raison, 5 ans et 2 jours. Ou bien, eh, ozomona ce que je veux dire, non? Ojuge siko. Parce qu'il faut pas aller trop vite. Ya lokola bato, oh, Koffi, vie wana kiboye kiboye. Vie wana kiboye kiboye nini? Nga naza volcan actif. Nazali volcan en éruption. Alors à plein temps. landangaka epai nakenda batanzanie babidja bawa partout lobi nabetisa milokili ya komona zela legende ebima omona clip avec davido naza na clip moko boye naza na clip moko boye nakosala awa na featuring ya suka oyo ya mboka nakoloba ngo lelo te mposo nalobi ngo lelo namoni ka baanalyse ekozala légende eza kobombela biso bacollaboration ebele na surprise. Mais depuis la nuit des temps toyebi ke Koffi Olomide azalaka toujours na lisu moko ya considération makasi mpona l'artiste musicien Bill Clinton. Nazo imaginer générique moko Bill aobwaka coaché par Koffi Olomide na légende. Oyebi ke Bill ayaki batanga ya mare nayebisaka bi Bill brassard na botola yo c'est-à-dire moto alela Bill lokola nga aza te. Nayebisi ye mpenza, nayebisi ye mpenza nde tofandaki na kati ya mwa pièce moko ya kuna tofandaki kuna. Nayebisi bino omoni ndenge nazwa brassard. Bon. Nayebisi meme meme ye nayebisaki nabotela bango brassard. Ekoti te. Tata moko ya age oyo opesaki wana. Tata mobimba na kilo na ese ekosila. Lelo ya lelo DJ Marula otobenga nga tobeta ngo ma genre moko mosusu susu. Ya mwa pasi esila. Tous les featuring. Mokolo featuring fa sengaka tata badimi. Et puis na se na se tata moko boye nde oyo olobaki wana. C'est-à-dire nga cri ya boye namonaka ndombolo depuis ndombolo boye. Wana tukatama na ba Frank bato baninga. C'est-à-dire ya noka simple donc. Na arena omona ndenge lelo tobeta moto areva bila abeta na ye se moko lere ayaki moko wana na matanga oyo nazoloba nayebisaki bi tosala yango jour nabinaka vie yo nde motu osala nga leo ndeni vie umeli trop donc tosala yango mbala oyo. Voilà, killer question suka parce que batiaka sile déjà ke ici. Dernière question. Oui. Tango oyokaki makambo ya politique, moi ce qui me fait mal parce que biso tout depuis la nuit des temps. Killer oyebi ke ozali sorte mwa mwa fleur moko ya kitoko ya sika eboti na jardin musique ya Congo. Te na ndenge ya faux te. C'est-à-dire, je suis sûr que même Vincent, même, même, même Freddy, c'est-à-dire balandaka yo oza na mwa ya ndenge moko boye au nom de bato batalaka ba YouTube wana en tout cas merci félicitations quoi merci, merci. Et puis tu es mignon. Parce que aussi les alors c'est à ce que l'artiste et musicien va s'engager surtout dans l'état d'Imboka. Mais j'aurais remarqué depuis un temps, donc ça, ça, ça remonte à pratiquement 4 ou 5 ans, où Koffi Olomide, dans la sortie médiatique, il parle sur la politique, alors la machine a voté aussi longtemps, au moins, le président qui est en place, pas tout, tout le monde, il y a eu moment d'élection, il fallait quand même mettre de côté cette machine pour pouvoir s'appuyer la montée. Après ça, Koffi Olomide a parlé sur le pacte, bah, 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 signé à niveau Est, après, ils ont dit, bah, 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 salaire exorbitant, oh, bah, bah, politicien, bah, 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 et plus loin encore, Koffi Olomide a parlé de la censure. Malobo, bah, musicien, bah, bah, na voix, il y a C. Non, bah, il y a nini, il y a droit, il y a Et futa, Mokolo nini, Bakanga, aéroport, c'était quoi? Même les artistes musiciens Autorisation se sont de permis, sortie. S'il vous plaît, écoutez-moi. Ouais. Même les artistes musiciens, bato basala no misala moko obundi mpona likambo etali bino Voilà. nyonso. Bato basala baanalyse Mais ils rien. ont publié en fait. Bato banalise rien. Bato banalise rien. Bapublier ma vidéo, bapublier ma photo, question de vous humilier. Et ça vous fait quoi aujourd'hui? Oyo kosala oyo koloba makambo eza important, oyo koloba ngo na mongongo makasi, aucune personne ne veut s'aligner derrière processus. Bon, Killer, merci vraiment la question yo. Moi il na ba mboka tout, moi ba Malcolm X, ba bato moko ba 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 Kwame Nkrumah, bato moko ba bongo bazalaka kaka. Moto moko boye, c'est-à-dire bato nayebi ke bato nyonso tout oyo ya ya nini balandanga batalaka basepelaka tolo mpenza bakotie so na makala te. Omoni avantage na nango makala namona yango eloko te. Namona yango eloko te. Moi 2 jours et demi nasala kuna injustement. Namona yango eloko moko te. Eza ba expérience ya vie ya mwana mobali. Mais nga mpona Congo oko oblige nga ntina loba oui place nazokanisa non. Nakopesa toujours opinion na nga. Nayokaka mawa. Peut-être faute eza ya nga. Solidarité zéro. S'il traversait les océans, on va être capable de sauter la flamme. C'est compliqué. Voilà. Ça décourage. Voilà. Mais nga na kodécourage te. Congo ezalaka toujours awa. C'est ça qui fait battre mon cœur. Ntango nakendaka partout, namona mpenza moko mosusu baarafat bauti tourne nga azokenda bamilongo ya bato boye basota mpenza eloko wana mpo baya koyamba nga. Bato okutuna mbisa Koffi Olomide to bafoto mo je crois bomonaka to ayambi nga boye, tout ça, tout ça. Ah papa, tout, mais là, là je viens de là, c'est toujours pareil mpona Congo, lokumu wana to ya Congo ngai. Dernièrement na baambition mpe ya babiloko ya politique okota yango mpe. Ngai nazala fier, président alongwe ake na kora na ngai, donc nazwa 4 kora, atinda bato ke ayaki tellement na esengo tant que président ya Congo azwa moko ti lelo eza epa na ye, donc agarde yango. Nazala fier nango mpona mboka na biso Congo. Donc makambo olobi wana, c'est touchant, c'est profond, c'est vraiment Killer qui parle. Nakoloba nini? Nakotalaka ndenge ezokenda. Normalement il fallait tozala ebele, tozala nini, mais nzembo moko ya lelo wana, mais ti moko ya artiste moko ya sika ya, je crois, Lubumbashi, kombo na ye M Joe. M Joe. M Joe asalaki mwa reprise na ndenge na ye, mais je te dis, nazalaki touché, pas seulement mpo ayembaka formidablement bien, mais idée wana mpe tosololi na bina. Non, vraiment, nzembo wana il fallait ezala ezwa ampleur moko mosusu, nzembo ya Kongo wana, mboka na biso toza bongo. Frank, question pena ya suka, batie biso. Mais moto yango mpe asili nani? Réalisation. Tokei. Quadra Koraman, une dernière question. Tokei. Nanga nayeba, quel est le plus grand fait, une grande, une, en fait, la meilleure collaboration de Koffi Olomide oyo asala na balbum ya bato mosusu, la meilleure oyo moko sepela nango ino nayembela bato, mais collaboration oyo emarkanga et puis collaboration mingi na album te, mais na mwa basingle kaka. Oyo basingle oyo yo pene emarka yo le plus. Babengisi yo ozwi te, ça va. Ezalaka oyo. Na single, c'est sur le plan artistique, sur le plan nini? Na nyonso, généralement nyonso. Ou bien place ya sentiment nanga moko, po nga moko banzembo nanga mosusu nayemba, nalinga nango oyoka yango te, mais sikoyo nayoka bato bakomisa yango paradoxe, ezali quand même. Nzembo emarcha bien soki nango na oyo public esepela nango, fanatique na yo. Nga namona nzembo oyo partout ekoleka bien, elenge ya mbongo. Na Innoss'B. Bon, natiaki mpona Innoss'B te, natie tuninga nzembo mama nanga. Mais ce qui est vrai, mikolo oyo oza na mwa mwa nini? Oyika nde ozalaka soki olala olingi mutu mingi. Te, gaz mpe nalingi to Et puis nanga lobi. Nani oyo? Na gaz lobi te, pardon. Mais mikolo mpena ata place ya mama solo nyonso eza te. Eloko nini oyo tosali? Tosali nini? Oyoki nini? Tosali depuis tovandi awa, oyebi omosentir te ke nalobi tosali ana mwa considération moko boye. Non, bato tout oyo babetaka musique, normalement il faut baza na mwa, toloba nini, admiration na cheminement ya mwana wana. Nga arapelangaka Michael Jackson, donc na age na ye, bozobosana aza na age, aza nango baprouesse asali nzembo nde moko te eza flop moko te na ndenge mabe te. Ça me prenait na age ebandi na abandi na elenga moto emaka, azali na ba 18 à 17 ans. 17 ans. Banda sadi nzembo nde tout ezala kaka nini moko kutu nga alingaka ondeli ekipa yango te, soki top modèle, soki Top modèle. Nalela wana mabe, mais ondeli mo akipa. Parce qu'on a nyonso elotanga nzembo boyemba na singila. Kasi ye tuninga oyo ngai. En tout cas, il faut tokata. On a largement débordé. Alors, tozwa démonstration. Jean-Luc Mama, rapidement, démonstration Mopao, émission esili. En tout cas, message, na baepanso batali yo à travers le monde. Kamopao. Tolingana, tolinga Congo. Le plus grand problème ya Congo yali tolingaka mboka na biso te, tolingaka intérêt na biso personnel. Et puis biso moko tozodesservir musique na biso, c'est-à-dire ndenge ezokenda bapolémique, bakoswana, c'est-à-dire il faut ka bato bayokana te mpo émission ezala. Non, bato bako bakoyokana te, luke avandisa bato bayokani, émission bate barecord oyo nalobi ke liboso bovandisa baartiste bafanda mpe. Kaka na ndenge ya mabe te, na ndenge ke biso bato pe baosenga. Parce que tosolola na biso wana. Nga artiste moko te so namoni ye na obete kara. Tala lelo mama akufaki Wazekwa atindela nga message. Je ne t'attendais pas à ça. Ah, Ngai moko. Mopako, merci. Maman, maman, Émission maman. esili, Mopao. Mopao, émission esili, hein. Merci en tout cas. Merci, ça eloko moko très Nga na benga émission, te nga na benga. Tozosola, tozolia, échange ya kolia komela esali bien. Eloko na oloba ata olobi wazekwa na ngai naloba neti nde bocoopération te lona JB mo esalaka mpe mwa bien te JB mpena na yo nde toyebaka S'il vous plaît, ngai nano nayoka ye azofinga Koffi te. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Nano nayoka ye azoloba mabe ya Koffi te. Ye mpe nano ayoka nga Koffi nga na monoko ye mpe na monoko nayoka te. Sikoyo te kobengana nde baartiste babenganaka te. Baartiste vraiment babenganaka te. Merci Vincent. En tout cas, merci. Te biloko Vincent yo nde meka. Merci na ba na baye banso batali biso à travers le monde échange oyo toyambaki bongo Koffi Olomide. Merci na ba confrères, merci na Franco, merci na Grace Temo, merci na Martin Engi, merci na Vincent Chiluizi, merci na Vous me faites parler avec des dictaphones, tout ça. Ok, c'est bon. Merci. On va, on le fera. On le fera, monsieur. Vincent, on va m'embêter, on va la Non, Vincent. Non, en tout cas, merci Nabino. Plaisir partagé.